Dans ma vie, depuis que j'ai accepté Jésus comme un Seigneur, le diable m'accuse de fautes graves. Il veut que ma vie soit condamnée à l'échec. Il veut que ma vie soit condamnée à l'échec. Non, maman, c'est ça. Maman qui m'a camé, on a petit cadeau. Posons à 23h. 22h, on est tout seul. Au fond de la côte, oh, on a dit oui, l'autre, on a présenté la vie, non? Pas d'aider. Baby, mais le bébé est mon faux, hein? Ah, baby, comment me l'a rendu comme monté? Bah, fin d'habitude, on a un rabo, c'est le rabo, pas d'étiquette. C'est un an, la ligne transparence fait ça là. Mon niveau bolingo ba jeune, tu recompares mon bolingo en pacate. Mampaka si ba kol na bango ba ok dans la liwa. Mais biso to ba tout zo ko to banda sport Jessica. Donc yo fait ça là yanga. Yanga fait ça là yo. Yo fait comment na ngai bisinga yo comment komeli ba message. Non. Ba jeter na. Maman ko de message na passé. Eh baby. Ah, pour bolingo ba kabula biso. Moi c'est pas camarade non. Et pourtant dans notre pexo baby tika ko publier ba photo na pas en parce na la c'est bien. On ne sait pas qu'est-ce. Le roi joue la caméra ensemble la cosine mon qui. Et on me peut si bon m'en parle. Ah, baby, tu sais quand on ça m'a camboulé pas en bâche. Bébé. Donc une chambre. Chambre. Ah, baby, ça on va la chambre. Ah, baby donc mon chambre ça on m'a bêté. Mais en fait que la chambre dans le sous le monde on a partagé non là. Comprends? C'est sûr. Baby, tu on na fanda qui na bolaki. Au monde vie auto qui na mon bébé. Même maman on a aussi plan à monter. Pourquoi? Pour na revivre na osengati. Malgré ça me panzana la lumbe ta osenga la lumbe ba bar na quelque part et toucha nga pe. Et ça là nga passe na maman bébé be senga mbonga plante na monter. Bébé senga mbonga manzaka na monter. Et à mon bébé dépenda nga ba transport, moi bière. Mais na au fanda na boulé. Tu rose appelle l'argent OK. Des cas balobaka mbongo ya rend facile à recevoir mais ça m'a élindé au qui m'a ôté ni na boulé na pire vie na moko souka na prêtre les gens na ba prêtre msuko soit azuyo famille bongi balabala na ne bongi ba ya na ne pe ba bongi donc quartier bongi ya mona mo ya te baby donc asiringa pena maramba kitoko baby après ba makamba ngo makamé so banundi ma bébé ko boya te pour mon andi to tout baby faut bêter na prêtre on comprend faut bêter na prêtre on couple la nuit simba vito mais et ça système à cause salika maman on a il faut bêter na hit arrête de dire ça de quoi tu parles Ngai là tu me prends comme qui pite moi non c'est une papite je te prends comme papite mais il faut quand même que vous la vie ou vivre. Tala, le lobo. Baby, yoka. Au mon grand frère wana. Tala baby. Yo mo aussi là. Bon maman na kumba baby. Vous comprenez maman na ki na okuna. Yo mo na premier rendez-vous. Mama sona so maman eza. Ana la rebelle non baby, yoka ta baby s'il te plaît. Nga na zobati. Nena salbo lobi te ke na linga wote. Baby na linga ko fort. Baby. Nazo kokate. Nana posta to fanda na onda ko mo mena minto nana ba moyente. Oh to ko so moyen na sima ya vie wana. Oui bien sûr mais c'est pas bien quand même. Alors il se rappelle ça ngambongo na ele lobby kuna est-ce que olinga asimba ngati. Yoka ya ngosko na naya. Ko zo mbongo na yo za na kapona ko zo mbongo. Omoni boy. Donc yo faut ça la ka boy. Donc o ça la ngo boyete. Donc pas question ya mambo formula lokolo. Pas question ya kokwanga. Donc yo ça ka faire là. Wada mukolo mambo ndekenda. So ka bengi yo na nga mona nda. Mama bimaki na sali fièvre. Toi na bakour. Toi mibali to comprendre. A comprendre maman ka apetu anatika na ngai. A ko sanema. Wa déjà biso là to benda ki déjà budget. Baby mona musika baby na linga ko mingi. Na linga ko mwasi na nga. Yaka ko sanga nimte sanga. Bébé, Zembi.
Nzambe ye kam takila ni makambo nyonso na ba showbiz na ma Nzambe kam takila na yango. Comprendre baby. Nzambe akila na kote biso monde kinde komo sa to kila makambo Nzambe akila te komi ko kila on biso mo. Singa ta maya ombela te baby. Biso no to kena chambre zo boye ba viende yo tindi kana ki. Eza masolo ya chambre de sala na biso ngo déjà mais eza masolo ebong sangana yo. Baby, je dois besoin de venir à Tundra. Donc réunion te. On a des nions aussi. On a été. Ya. C'est pas grave. Là tout kandi masolo ya mwana. Ça me plaît pas. Je te sers quoi? Bon, attends, ngali attends le son ma beso. Na poulet to makaya. Nikabwa da otumba. Biso ba Kongo do linga, ngwa nikabwa otumba. Maman, kufaki avant pour la nini ba charge homme sous et bon ma kesa ka yo moko maman na nzambe tout monde a voyagé kana ngai siko na minute lo kwa lo vita za moi na voyager zate po ana souci moi na tika pele ki na souci ye moko bo ezata ko komisa la mabe il faut ngana zala ka maman tika bato avant bo po na nini ba papa nini to ba kufa ka va maman ibaratani kuti mandiko le problème azane pe mabete azane pe mbala kitoko azane pe bien abala ne pété abota na pété na vie na epena na chamwa 6e été nana pona nga lokwa pele eyenga lingite amwe kozu mzemi ya mobali mususu toke yango na ndenge ya malema leki na ndenge ya matata solution zwakate so nga na kende na ndenge matata alinga wanga mais pourquoi na kende na ndenge malema na opposer ba question na poser question réponse na beti pas ye pas beti pas na beti pas ye pas beti pas aye kondima nga na bi ok lokola po ndimi oza vraiment mobali malamu oza vraiment mobali moko malamu vraiment ukoti na famille ya malamu teleki nanga nani docteur pe alobi nanga naza nanga prêt o nyonso lovita aza na posa na pese na opesa ye po abalani pe te abota pe te yebakata aza ne prêt est-ce que makambo yo solo kapenza ozo reso makambo lo nazo mwasa dibala yebakata na ngai nazo mwasa dibala po nyoso linga so di wana nyoso ngana tambula na ngona balabala bamona ke mwasi yenga basende pa docteur yebakata ça va passer parce que il docteur wana abona mwasa bala zo peso passe tant que do fongola makolo ku ne pas docteur na fongola makolo te yebakata na fongola makolo et bon comme quoi tant on remarque qu'il y a un ça ne va pas na nzoto na yo au sale on doit ça la cam menace maman à l'hôpital tu n'as pas découvert avant ma cambe comme aboyi avant moule et bêta tu es na ngate na digite basi basi tu vas na minute au sale aviolé ngai aux en bon que nous porter plainte aux en bon au maintenant on va porter de l'embongo c'est parce qu'il y a youth ngana na ngama mbongo te ya mbongo na ngama faire akobala yo nuka maji nuka na boyi toke pas dans on pas to suivre mais nga to suivre mobile wana moi je préfère non préféré aza mobile moko boye abala na ite aviolé ngai atika sema ketanda kanibala est-ce que vous raisonnable kasi garo alubi kasini akofuta o nyoso akofuta te bakatanga ko porter plainte ngana ko fana se ya bata na kata dumna ngate mwana bata azabata mwana fiante po mutu yemo kandi mi charge comme sous bata mwana viol bata tena viol bon na ngako yeba keza viol na ngako yeba yo ka soba oyebi si mutu keza viol ba konzima yo mama mo ki ba yebi ozo sebe la docteur ozo sebe la babalate ozo sebe ba botate vide za ngai so des angelanga kendo bange to boyo ka bilenga no ngazala nazo danga tena lo bande ezande so ngai yuko falo za kuna place silikele o kangeta nzoto
okiti na komi mais tant que tu na likamna ndenga malembe oli awangana nakena na matata te oli awangana ndimi siko yebisanga lekinanga to mutu ndimi likambo place buka mutu na iko yebisa yo poto zo solution on dit molonga na soni wana est-ce que mokimo baba yebi ke ba violer ay ba yebi amote ezaka ngana ba yebi te est-ce que ba yebi ke docteur mta violer bon na sisi mwana seka batana katanda ko ile zemo na siana mwana za mwana bata ata mwana libala te mwana soni eza makamwa nzambe tika makamba nzambe te soki yenga ngo pasaki malamu nde avant voyager bonga osaba mouvement de corps parce que ndenge eza wana yo na mobile no bosanganaka te okute na mobile mosu ata memele wana ndenge aviole problème eza te tonga na kei mobile abala ne pete eyenga ngo pasane mpe malamu te akane bien te mpo libala bato bakotanga bango te en réalité omoni moto mobile no eyenga nga mpo nalia ifo nalia na kaze ya turbo de kaze na pilipili ntongo naza na kwiti na pilipili eza nde na olia ye na oprécie docteur nanu tomona moto ta epai ya yesu azonga na négativité mpona yesu oyo ezomonana yesu akokamwisa ndeko Omo Alain Panzu ndoi na ngai boni yozo bwakisa omo hein non dada ebisioni asona Yolande Panzu kenga na komi ndeni non botika biloko wana bolanda yango te hein so na lali ndako nte jour moko na lali na matanga nde komi problème hein botika biloko wana c'est pas bien omo bon nigasi non c'est que on a likamboana sona maestro ni quoi il y a ça mieux placé na moi c'est site ya répondant c'est la bloc de soana hein c'est ça gravité benga tout de suite là benga maestro ni ok d'accord je te rappelle ça bis parce qu'on peut savoir c'est pédaté ok ça bonjour boss tu en ligne mon deux jours qui millions natendaki ni je pas mère Alec hôtel kili Maman Brigitte Katanda. Mais laisse-moi ailleurs. Il y a un beau exhibition. Là qui colonne là papa bio, mais c'est bien ton nom sur le WhatsApp. Moi non, tu vas manger quelque chose. OK, hein? T'as la baotumba ba soso wana. Kende pe sa commande. Nous sur olia pour na so ya mubimba so ya ndambi. Et sa commande lo olia so yintaba so ki soso et sa commande, hein? Où c'est ma père Omela? Omela. Ça va courage. On va bien courir. Baby love. Ma camino petit na niveau t'es quand même. Hein? Tous ça va grande personnalité. Mais même biso passer mi cool. Oza mineur. Hein? Non, t'es le conseil na sepel na moté. Papa le. Na sepel na mata mukiete. Non. Bozo alia bozo transport boké. Na sepel te ya boité. Papa le. Pesa en action, pesa en confiance. Oui, petit nous très bien à ratarati. Comment on a mon enquête? Et puis en réalité, bien vous avez boss. Moi ba vie à haut niveau. Il faut que vous aurez petit à boire pour se rajeunir. Vous avez yo so mon ka mon enquête pour l'apparence. Mais azana kati akola. Oh yo ki ba benga chérie nanga ko mambe yambeya. Mbeya ide yeyo. Ba moni na kapela mbeya. Ba moni na kimbuta mbeya. Vie. Donc, il y a parce que vous avez la Mosambé. Tembe ça dit Congo. Mais vu que pour s'adapter dans le monde, on est aller ba moni c'est ça. Papa, on dit qu'on se rajeunir bien. Ba petit de balinga bino ba papa. Balinga biso ba jeune pour faire ah minerté. Tu as ça minerté. Mineur quand est longi. Kati mini na yele. Là plus de 18 ans. Bitmata.
Donc, nous avons 25 ans. 25 ans, papa. Oh, c'est pas papa, les gens ont la mine comme mité. Papa, il y a des qualités là. C'est là pour moi, mais, ah, bon, ça. Ah, mais ça, c'est une navette. Et puis, quand on a des contagieuse. Yo so baye et mais pendant matin on a pas so baye te. Yo so baye pourquoi? Alors baye pour so baye. Talonti. Nalobia Nazeli appelle ya Natasha Jedida azara na Londres boano rechercher mais abengi ngate nazana eloko te na ndako eloko ezate toza pe na eloko te alors na jugé bon kende na mpa ba lovita wana grande sœur na wana azara na bambongo na emoboti yo kende siko kubimisanga te kende kana kati kende kana kadi la yo osaka lokwa yo nde sikoyo oyo kanzala okebisi bango bi ngana oyo kanzala otiela nga biloko nalia toba otiela yo kolia kuna ti lobana na reta yaya olukanga obiba tiloka na chasse moko oya nango to ya kolia kaka nake nalia kuna komso ye nango tolia Sapina mtuni sala sote ngala ke kuna e baba semekino naza biloko na ya nango apotolia nayo lenga siya sonye yema ndo benga ya mwasi asiko mbongo ala boti ezambo ngambandelo ezambo no se yema tisa tiba usoli mbongo mbali msusu yema msusu abaluba ana baluba tena yo uboya tisa mwana na mwati obirele obise mise yote akeba mukatese akeba yana siko ngala kile kuna nasela biloko boyo mbele wala libuno sia yema kende kuna ngasa no kina ndenge nanga sia ngakone lave ngakhe la ngana liaka nesi lobi na kene na ndie orabenga kubona kesude na kefolia ngala eba kila ninga biloko lamna yakifungwa na fufu na ndondon na bikabu na celery bakilenga na bya yone yatisobola mani aliaka nanga ndo yoke nano bolia na liaka penza service langa linganga mingi asomela nga shamu makambo na mona ngo mythique Roger Soki ana poto abengi ngai aisinga bi kanda efutaka te abikande eza mopaya abikande yaka ebomeli biso biloko ekei nango nasoli mpe na sere ya lovita wana ebakata so nayebaki na yango nayoka nanga ta ye faina tosa ye bo Jangan mina nanga pizza. Nadia kasafi nyakna. Monga masih kira pizza. Ngakamnya bataminya ni kwesto zoli abiente. Bobela batibera mkua. Bozabwa mapua. Fosa lefa ubondi laka mwasi na opo. Mweko ye. Bananga na bondela te na bia yo pe mususu yo za mwana mama na ngai. Oza makila na ngai. Comment c'est possible na tiki yo awa na mwasi na ngai. Mwasi na ngai akikokoma na zemi ndenge nini? Akam na zemi batu bakoma na zemi. Bota ngasi zemi ngana ebake auto zemi. Na zemi siko ya ngai te. Ise yo tendeni. Aida. Oza mwasi fo eba ko calculer. Ya calculer. Ba mama kambu nyonso ya bino bana basi fo eba ko calculer yango bien. Bana basi ba
calculer. Voilà, vas-y, va calculer. On sait d'amour, moi, si on calcule. Il faut calculer, il faut date na date un mois et demi. Ce qui est mis, ça tombe soit à 2 mois, tu as 2 mois et demi. C'est déjà là-bas 2 mois. Oui, mais ce qui est mis, c'est 1 mois. 1 mois et demi, mon bimba, il faut que tu aies la moitié. C'est qui est mis, on les a yoté. On peut aller à la moitié des niveaux. On peut aller à la moitié de pas, et pas yoté pas, non. Quand c'est beaucoup de notes. Mais quand c'est non expliqué, mon tout. Oh, yo, azo comprendre nganzo ande. Non comprendre, non comprendre. Te yo no comprendre ngate. Peko kutela yo lo bana ngano comprendre ndiki. Na oui, malembe. Bon, ce qui neti bosangani na moi cité. 1 mois et demi. Sigo yo yebisa ngai. Sigo yo ya za zemi ya 1 mois. Eza zemi na ota. Eza zemi na yo pour bosangani c'est 1 mois. So bosangani c'est minute, mais so bosangani c'est que c'est minute. Aïda na moni o comprendre ngate. Ah. Vita. Oui, il faut ça le passe. Mon bal pose avec toi. A pose avec bien. Mais ce que ça lui pour la salle qui pas na yo. Pour et qui volonté nous dominer qui pas monter. Et ça le passe. Mais la minute où toi na nini o do lo bater. Toi na likam o do lo bater. Pour maïs sopani. Pour tout le cotango, il faut tout voir loc, tout tier, pour camoli. Tant que camoli maïs on sokola ngote, o mela ngote. Toke na likamani na malemi, na souci na yo. Ngai to soloni na docteur. Docteur Serge alobi na ngapo. Ayebi ka sali mapi. Pesa chance. Beaucoup ta na ye. Abongisa makambo asenga yo pardon na oya sala ki pona yo ayebi pe eloko nini ekotela ki ete asala ngo ayebi te soki envoûtement ayebi te soki nini ekotela ki ye yango ayebisi nga nayebisa yo leki na nga oui yo baki ofunda ye mo leki na moza na ngote. Quand on se fait maman Nimbenza, maman na maman, maman na santé, na afia. Maman Nimbenza lobi na ngali kabu docteur wana sali. A on mérité. Ils a créé à cause de la prison. Ngana yebisi maman Nimbenza ngabité ayebi mais à la posa a kutana lovita. A solo na lovita, a senge ba pardon. Moutazo boya et à l'ovita les qui n'ont pas c'est donc chance pour nous on a insister au fond d'ailleurs oui au fond de l'hôpital il y a un mongo il y a un avocat dans l'hôpital parce que bango pe ba défendre docteur na bango parce que pour ba kangati wana ba nani avocat makasi les qui n'ont oui ba ko salo likambo mais bon nga ko bimisa mbongo na ngo mais ça muki ya muki pour fona futa ka avocat caméra na ye bona boy même sous pour ça ça la 1 mois 2 mois 3 mois maman ko ya na koyi pesa chance les kinanga s'il te plaît na bon Dieu na bonza Kino so Benga n'otika la jamais comme ça garçon chance na fatane asenga na ba so ayeba kikeza posa mosi alina sola nanga kamsona na ndim aka o ne oko yasani ibata ko sala mote nga nana mbongo te justice ça bakonandela ye fo bakanga ye ayeba ke loko asenga ma bisa fio mosa libala okene ko fio na kati hôpital ibala tete non tika la jamais ko pese chance ngane to fana to sola non tika ko pese te ata une minute no sala mote azala ka bongo uso la kandi bosula bio mibale ngabe nazana ndenge nanga justice mboko izale tamtana mbongo te ba ko défendre ngai na oya sani na pese chance te Ozambala muzamboyo
Osamalamu Zamboyo. Osamalamu Zamboyo. Eza de ozwa mwana wapi? Yo ebisanga na ozwi yango wapi? Mama. E uti wapi eloko oyo? Parce que eloko se kota kata ndako oyo, ngai fona yeba. Ngai ne fona sombe eloko, ngai na pesa ka yo. Siko oyo uti wapi? Nani? Pardon? L'air. Ok, mon téléphone. Ils ont un problème, hein? Allô? Allô, dollar? Depuis quand vous avez dit que vous avez baby sanga na yeba? Comment vous avez dit que vous avez baby sanga maman na yeba que non eloko boycott na katanda kunanga? J'achète rien. Yo sommes les tablettes té. Pardon? Oh y'a bien monté. Oh sommes les tablettes té, hein? Ok, d'accord. Ah bon, hein? Baby? Papa somi téléphone té, papa somi tablette té. Yebisa na tablette oyo uchi wapi? Dis-moi la vérité, téléphone oyo tablette oyo uchi wapi? Baby. Na osa blague té. Puis oyebi bien dans l'habitude na osa ba blague té. Vous comprenez? Oyebi bien très bien. Naninga ko sola na loka micro mi balé. Yebisa na tablette oyo nani asombi yango e wuti wapi pe kote na ndako ndenge nini banda ko loba yo moko na malembe nani asombi tablette oyo e wuti wapi e kote na ndenge nini na ndenge nini nazo comprendre te na asombi e wuti wapi mwa kasi na bino kalo yo banda kotanga moi qu'est-ce qu'on a c'est peine encore aller là azui téléphone na ya tablette na ya PCO parce que là quand on a bien quand qui tablette na baby maman baby maman ozo te mozo kende yo ozo te mozo kende hein na do sengo ba to tu no te mozo kende nada besoin ça des alaki non c'était nada pour c'est le pas donc ça des nada besoin donc ça les amis aussi. Merci. Non, on comprend tout. Nando ko no ibate so banana ke ba ko nda ko comprend ngo suite. C'est ba biso misa. Kali. Là kali. Chika ko tika bilo ko ana. Oza nda biso so le ba ko nda ko. To ko ko ba skra pesa ninga. Continue. Cheers so much. Wala ko so ta match. Te ko mate za. No ko para ne. Ndanga ne mo banga ba chino kama kasi hapo. Ah tu lo ba tu te. Zote recommande wana. Bon. Uzo kusanga kinduma na mino bozo uzo sala ba pota kuna boluka ba moyen possible mais balo bazana moi 100 francs bo ba oboko la babino. Pas parce que azani valeur. Possible mi balo bazana moi 100 francs. Bon mi kati ba pota na nzoto na mino ba kotika na mino biki na tongo na melati na midi na ponga ma kwa kenga si. Anti, nzali ya be. Vous avez collé ma tasse pour ça ndaka ni bonjour ni hello. Eux ko de ma télécommande. Même collé ma tasse yo. Hein? C'est vraiment très important. Maman va pota lo baba. Na iba dolo mama ba pota. Yo na moti ko za bitumba la bidote. Oza bitumba la bidote. Ko yo kuna namba. Ndio yo kuna namba. Oza kusoma ba solo pota. Kuna namba. Oza kusoma ba solo pota. Donc nzoto ne salama na ngao so ba pota. Oh là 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 là, moi c'est pas display. Mais pour nous on entend ba tekete ba tsa onzolo ba kata ko ni na ba pota. O mane nga na ozo so na ba pete so. Na ko se la ko zo kisa yo na denga popo mone ga. Omonyo so le na ye. Atika jele boni. Yo so le na ye. O kusa fe mena ya. Yo mone bisa so le na ye. Yo ka so mo so mo ko kusinga fa na ndatu na ma. Mo sanga. Tanti. Ya no ba se ko na ma. Sumane kuno ya no so ki ni no na yo. Ni se ke sa ngoli. Hein? So ko kufa so ko sa
na chambre nanga eza yo eza bato mosusu oyo tokoma bango ndeti famille mais ye nayebi identité nete mwana kotise awa eza te aza libanda nasengi opardoneki nanga bima bima bosolola na ye soki osololi na ye oyo kaka oyo aza na posa loba aye juste kosenga oka pardon moko osenga mosika te na telefone te alingi bokuta na ye en face kuta na moto en face na ye boswara na ye yebalata emoko bima ndenge osolani osisa nga akoswala nga nini parce que nga asasenga nga pardon na acte oyo asalaki epa na yo nga nase nalimbisa esiko kolo makambo eza yo nde moto okutana na ye bosololaka juste na ye asenga oka pardon esili toyeba ndenge totala lekelanga kozala motema makasi te kozala makambo makasi te zala cool oza jeune leki na ngai. Oui, ozo silika mais bima boswana moto. Soko ke no funde pour amezate, mais bima kuta na ye. Yo somo na teka mbongo a moto. Ozyo ngo pe yangwana ndeke funde, oko funda ina mbongo ne moko.
merci papa pele nyonso bien menga nosola na ete kende ka pesa vandi kuna osisi bio mibale ozwi mbango akopesa yo ekopianga nake na fundi ye esinga na opesa ta moko te navandi nasola na ete napesa osola ni te tabola bien tabola mani bakisa liloba likwa liloba te ya bonjour Lovit azali oui aza oncle bon mame bakata nde moto azobondela ye wana parce que nga nde tosolani na mame bakata nandimaki na nga nandimaki ke naza oui naza fautif par rapport ya makambo elekaki mais bon yango na ye nasenga ye pardon monta nyonso akolinga soki alingi même 10 000 même 20 000 dollars na ofuta ye na ofuta na ndimi zemi wana oncle na wangani yango te na boyi yango te naza pre ya kopesa nyonso pour que abotelanga kaka ne fiske mwana nayebi ke nasalaki mabe même famille bosepeli nango te mais naza vraiment prêt ya kofuta nyonso aza nango besoin na après si je comprends bien yo nde moto oza responsable ya zemi oui ezanga oncle ezanga nazondima ngo sans mâcher les mots donc ozala mbongo na makambo nyonso donc olingi loba ofuta na makambo elekaki o nyonso oloba na je vais me faire pardon ce qui a imposé la personne Aïda bonjour. Omoni ke nga na pe mungala ya soloa omoni ke nga makila nzoto esalaka to no bayi ke eza ya ngai te peut-être omona ki onde sondeni omoni siko responsable ya zemi wana lokola za wana asoli nga déjà aza na mbongo oza obligé ya kondima zemi wana poto zwa mbongo je dis ça. Na dunie alobi yom to sombela ke tablette wana na insiste bi papa mta sombela tablette ndo mwana na bengi yo alobi yom to sombela kete na bamisu ko insiste ko tuna mwana oh mais mwana classe na bango akanga mwana classe na bango parce que apaso ba kai na yi na ke ko luka mwana classe na bango ko luka etanga ko ba para na eska bazalaka mo ke sa banga beza ya yete atambola na yete na pas simbele ko na yete ba sola kaka ba pesa ka bonjour bonjour esi ba kabwani yango mwana bengi ko na yebisa yo otuna baby soki tablette wana euti wapi parce que nga mama zoba te keloko kota kada ndak nga sanga na yebeska ne euti il faut ngana ibele on ezo uta ezo kota pele on ezo bima na zoba te OK yo ni comme na bengi la tu ngwana o solo na ye avant ça charger na ye na vendre la ye. Écoute Gabi omoni tu vois maintenant na insisté Gabi pesa mwana aya kovanda moi temps et pas na ngai olingite Gabi pesa mwana olingite voilà les conséquences ce que na landeli yango bien likambo ya tablette wana c'est que mwana komi kolinga mwana komi na mambo mibali e makambo wana zuwa azomona bilonge belé ezokusala ba défilé wana ndako mwana komeka kokute te koma soki pesa moko ya ba oya yaka ngala koyeba hein Hélène baby papa baby papa depuis quand Hein? Entre d'abord dans la chambre entre bamona o bandaku na ye ay o sakana ngai mom oui mom mbalo mkosina ko uzota mbeli na koko bambate lo mko esika ko bimela na ebite ça c'est quoi ça eh ben voilà omoni maintenant la conséquence est là telle mère telle fille moi na esika 8 tablettes et yebanité est-ce que vous êtes sûr que soit avec na maboko na ngai moi no alingoza na tablette yabo
kenga na yebe sike utite alinga za l'angelo na yebisi yo na tunyo alinga za na l'angelo lobi na yo soki ozwi solution tie mpona makambo ya tablette wana na yoka te soki nini. Et puis pour votre information, cette fois-ci nakoya kozwa mwana na ko récupérer sans même accord na yo. Parce que son atiki e awa azozwa bondumba na yo ki bondumba wana batu nyonso bayebi ba va et vient resala makabo. Soki moko na bango na koyeba. Soit ba problème nyonso tout sérieux. Na yoka te na ebisio. Journée wana okoyeba ngai. Merci beaucoup. Merci. Chichi. Merci beaucoup. Nga déjà na sola ki na bandeko nanga. Non, il n'y a pas de problème. Ok. Barman. Na bandaki déjà. Ajoute. Ça ok. Na sola ki déjà na famille nanga. Déjà ndeko nanga wa balonzo fufu mungengi. Aza au courant ya makambo nyonso. Sylvain Makeba wana famille nanga. Sylvain Makeba aza au courant makambo puis ba informer famille nyonso mwembo. Hein? Betty, Nenette, bango nyonso baza déjà au courant pour que toya tout ça là haute ko yiko sala. Oncle, naza prêt. Ya pesa na pesa bino nyonso oboko za nango besoin. Ce qui si seulement si bondimi que na mwana et pas Lovita. Docteur, je pense que na mutema malamu na mutema malamu na yebi ko solo là na yebi ko gérer les kambu. On comprend? Omoni esiko to kutana kino wana mwana mwasi wana kuna ya Lovita wana acho. Bon, on a kendaki parce que na monaki déjà bokomaki ko se chamailler ko voilà. Swana et puis yo quand tu vas dans ta misala mabi asailaka ba chatsa ba Lovita omoni ngane na boye na ngana ko funda yoti ndeto mela pe na boye ba yepe na ba teo penda bien gourmet ba kangi yo penda boye ko pe fimbu nga na ko sala ngonde to bandi boye mais tu moni ngana o sala ngote pona mobali na sina comprendre est-ce que bi ke ngane na mobali ya Lovita oui kobanga na yo te toza batu tokoma ko solola makambo nyonso nga mwasi na ngai bisi nga vérité nyonso sauf rien oyebi ke ngai nde naza boye nayebi ko gérer likambo nga na soyi na mwasi na ngai ayebisi nga abi papa nga nakendaki hôpital docteur abandi mpe nga traitement normal mais nayoki ka pongi nde nalalaki to nalalaki abi ntango nalamuki docteur wana olamwisanga na pokwa taka na kote na biwa docteur banda soki 11h ti 18h naka na biwa docteur donc docteur olamwisanga boye mais etaki mwasi na santaki on dirait mutu mwa azalaki na ngai mutu yango nde eza yo ebi jour ata namonaki yo na porte ebi ntango olobi na nga vérité nga aza mongala nanga trop brutal na nga na beto bouteille. Vous comprenez? Mais tu as dit mbongo natali mbongo ezao. Ce qu'on a continué à nous expliquer bango que docteur Rabito Boma indice wana a fait sa mbongo. Si qu'on loko la boba compliqué nga ya moni na mataki. Na bimi libanda na pesi au numéro ndo bengi nga koto na ebo. Moi ça moi si na ngai. Nga za po sa mbongo. Tanga ke na banzela mai wana ko luka mbongo. Mais masanga ngo to senga ki boya. Non senga. Papa mais la rappelle moi ça moi si na ça t'a 2 à 3 ah non moi prompte moi ça moi si na ngai nga pom na ngeza litango be mambo mbongo o changer l'esprit pour na mbongo likola mbongo ko soma ba parents atoza ngai ba parents pour na mbongo o ko soma nyonso donc mbongo est important yo mona pesa ki numéro na nga merci tala
to sono mama mbongo pardon to sono mama mbongo na bona na tete bele sikoyo mwasi aza mwasi nanga eloko na osala ata na famille nanga ata baninga nanga so ba yoki yango baba eyinga yo ndimi ko sala boy mais pona mbaba ba bateke nga azwi mbongo alors na ndimi na za ngai Joseph andimaka zemi ya Maria ayebi mutuna makolote mais nga na ozwa pena charge ya zemi note na lingi yo moko ozwi charge ya zemi na yo soki ka mwana na yo abotami nazwi mwana na yo zwa mwana yo nga na récupérer mwasi na ngai siko mbongo yango yo oza nango olingo proposer nga eza combien en fait nga nyonso oyo bino bokoloba nga naza déjà fautif nasali mabe donc oyo bokoloba yango nga na kosala mais en attendant là mpona na kosola nayebaki te koza mobali ya Lovita nayebaki pe te ke Lovita aza mari intérêt donc oyo na préparaki liboso c'est seulement ça eza $500 oko vérifier eza $500 eza $500 oko vérifier comme ça le reste au ndenge bokosola na famille ndenge koloba je crois na opesa nyonso bokoloba docteur nga fo na welisa omoni mboka eza vraiment na makambo ebele to na zwi 500 boye fo na welelo liboso na welisa no na ndako nga na kena o na zwi na obenga ye Lovita na so yebisa barama na zo sele masanga na obenga ye na sola pe na ye comme ça te ba non te pomme te za mama mbongo nde na zwi boye nga so na zwi ka mbongo na umela so placité parce que milliers de za to yebite nani omona nani yebike na $500 yebika mamdezala na en tout cas yo vraiment za no calme na yebike nyoso et les bien donc nyoso vraiment et les bien nga na umela soute na kenanga nani barman aya azongsa o apesa nga mbongo oyo pona na futi yango transport ba dollar ona osimba ngote mais on a peso ka mo transport bon yo mila masanga te comme te pesa ka so pesa barman il pas zongsa oyo donc ça pesa nga 1500 o te ngoko mais 1500 pesa nga 1500